bantando balobi comme ça exemple kaka mabe bandi balobi makeleka mais nous ce signifie ka likambo moko vérité. Merci Makeleka vérité. Bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux na moi ba paramètres moi ebelé le réponse nangé kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na liboso ya mabe papa libita ba congolais bato ba muta mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango okopesa biso 300 km ya politique ba cadeau ezala te lokola ba cadeau d'anniversaire. Merci bandeko banso bozwami lelo na nzela ya itando inene oyo na émission ya ndeko na bino tobengaka libita libongo ebokatu maindatu na émission da biso tobengaka porte à porte na ye lisusu lelo komona ndeko na biso bomesana komona mpoto meka kobeta sete na masolo ya mboka na biso mpe na makambo était libération ya mboka na biso. Est-ce que Congo il faut lelo ba libérer Congo na bapaya? Est-ce que Congo il faut ça libérer na bana mboka Congo? Est-ce que l'Angola il faut libérer Congo? Est-ce que Mozambique il faut libérer Congo? Est-ce que Gabon il faut libérer Congo? Tout peuple congolais il faut se libérer. Ndenge monsieur Honoré Ngwandaza boko atumba zolo ba biso tango nyonso le peuple se libère. Yango bomoni wabilo ndeko libita libongo lelo lisusu na ye na biso to bengaka porte à porte na tambolaki bandeko babite zongela biso na ndeko wano zwa biso la fois dernière ozali moko ya bandeko ya pareko otuna mituna oyo pambate ezali peza mituna to bengaka moboko na likambo yango bomoni lelo na lengeli elongo na nzela ya machine le numéro 1 ya radio télévision Bendele ilopoka sosi oyo sala magie pour lelo tokutana suna ndeko na biso oyo tokoyamba sikoyo à tout à l'heure tozali en direct ya radio télévision Bendele. Merci donc la ebisa kibino ke lelo lisusu na une émission tobenga porte à porte bandeko balobi nanga libita zongela ndeko Philemon Makeleka toli to mona clair pambate ye azali kobeta c'était makasi pe balobi tina na kombo na ye balobi Makeleka c'est la vérité. Makeleka c'est la vérité. Alors il y a joué la biso bosembo yango zongela na yaki na porte à porte pour na kutana mais yambo na kopesa ye mbote bongo na yebde soki famille yambola mais na kopesa ye mbote akomi yambola pambate bandeko biso bazo benga ye Makeleka ba biso zo benga ye Makeleka to koyeba eske Makeleka eza ba komo mibale to eza kombo moko. Bonjour ndeko Makeleka. Bonjour papa Libita. Toyeba Makeleka to Makeleka. Est-ce que ça va combo mibale to eza kombo moko? Merci papa Libita matondo mingi ndenge tokuta so na poko alelo. Nazo pesa vraiment mbote ndenge pesinga mbote ngabe na pesi mbote pe bandeko balani na pe bango mbote. Pona okene noki na mutuya nayo na mutuna nayo. Makeleka na Makeleka ezo signifier loko moko. Mais ils ont dépendre prononciation na école na tribu ça dit na peso exemple ko kutana na besingombe ba manyanga balobi Makeleka tamsu besingombe pe balobi Makeleka mais au mona batu ya bantando balobi tamsu exemple kaka mabe bandi balobi Makeleka mais nous ce signifie ka likambo moko vérité. Merci Makeleka vérité Makeleka pe vérité kaka nyonso balobi ezali obe vérité zokande ngala kanisa ki Makeleka ezelo ko mususu Makeleka ezelo ko mususu zokande ezali loko moko na kanisa ki ezali loko ande to ba moto na moto bazo ko ndenge moko mais ezo différencier biloko mibale moto na moto na moto ils ont ba meaning ba meaning trois différentes explications na moto ya tout oui vous avez raison papa Libita. Merci bana Congo makambo yaki lelo yango ate makambo yaki lelo makambo minene nini ndeko Philemon Makeleka balobi makelele ya ba sapato ya ba mbulumbulu to balobi ba bruit ya botte na frontière ya mboka bana mboka musu ba telemi babi tout ce peuple ba libérer biso na bangolais. Est-ce que peuple congolais il faut doser la libération ya bangolais tout il faut peuple congolais à se libérer et na kati na mutuna nanga na lingina yeba
est-ce que Congo kozala libéré na maboko ba Angolais to na maboko ba paya avantage ezali nini pe désavantage ezali nini ndeko Filemon Makeleka. Merci papa Libita mutu non eza kitoko pesa pena profond. Mais lo nga linga na yebisa yo to perdre temps mingi te pambate yo ebi na télévision tango ngezala ka moke. D'abord na remercier ndenge na yebisa ki la fa passer na makambo tali Congo. Na kokutu ko remercier yo te po yo za congolais nga na congolais mais soki na ko remercier yo eza courage ozo akana volonté o mi pesa na bomo ina yo na vie na yo otika ka bokipation pour na kotambola ko yo ko luka batu na porte pour na mambo teli makambo ya Congo wana ndi vraiment na tondi obotondi so ba congolais nous tous conscience boye et aux amalamu pour na mboka na biso. Papa Libita na kokende na d'abord na réponse na mokuse na pesi réponse sima na kei na explication pourquoi na pesi réponse wana na motuna na yo makelele ya babot bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux makelele ya babot mais mutuma mama na motuna ezali ete est-ce que Congo est un avantage ba libérer biso na Zimbabwe na Angola to na Zambie to na réponse nanga est un avantage mon côté pour na biso ba congolais eza nango likanisi ya malamu te eza un avantage mon côté biso ba libérer biso na 21e siècle oyo ba raison yango na lingi na pesa mais d'abord na ba na réponse eza nango na avantage mon côté donc eza nango sango ya malamu te na kei na ba raison nanga okopesa nga mwa tango pona kita mwa ke na mozindo pona komeka kotala mwa ba paramètres mwa ebele do réponse nanga kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na likolo yango likolo bate na kotala na ba raison nanga na kotala mwa moke du côté historique natali situation actuelle natali mwa moke na spiritualité c'est vrai que bato ba rejeta kango mais tokotala yango totali pe côté économie bablo ko ba paramètres na photo tala yango papa Libita pour na ba raison o nga na lobi ke eza un avantage mon côté papa Libita pe bande ko ba congolais o bolanda biso papa Libita na ke d'abord sur le plan historique quoi totalement moke moi histoire ko libérer biso bande ko ba congolais to bande ko ba zaïrois na lingata na lo ba zaïrois parce que ils ont méga osala moi différence entre biso na ba congolais à Brazzaville mais so na bi congolais to Brazzaville bandeko congolais to zaïrois bo zwango kaka normal li bakuka ya munoko ya papa Libita na li totala muke sur le plan historique papa Libita lobi na histoire na biso Congo toza na histoire ya ko libérer biso pona nini biso ba zaïrois to ba congolais toza na mémoire mokuse to bosana ga mbango bo papa Libita lobi ba liberaki biso to vandaki tozaki na ba problème entre biso na kati na mboka tozo bunda na makambo etali ya démocratie o tozalaki préparer na ngote o ba yelaki biso ndengi to te kotanga na mukanda ya papa Honoré Ngwanda la démocratie piégée papa Libita la démocratie piégée en Afrique alors tozo bunda po to vandi sango bango batu bayelaki biso yango bazwaki nango temps biso ba préparer biso te mbala moko démocratie za lokwa nzete moko ya munene balingi bakwesa so bali bakwesa nzete ya munene ba préparer ka environnement sika nzete on eko kwela pour que ça batu ba préparer ndenge ko kwela po ko sala ba dégâts mais ba préparer biso te pour bakwesa nzete moko ya munene démocratie peuple bayambi on a ndenge na bango tozo bunda nango yebi makamuni ne memelaki biso à partir ya 1990 poto kota 91 92 ndenge mboka et comment ki na biso yiki bande ko balandi boyebi wana za histoire mboka na biso tout d'un coup to comme en 1996 to yoki mbalmo kuna na est na biso Congo batu moko bazo ya kuna balobi na biso tozo ya ko libérer bino na dictature ya président Mobutu ko zanga ko yeba kozala ba ignorant kozanga information biso nso to acclamango to sauver balingi baya kobikisa biso nzokande bazwi moko ya biso congolais na kolinga ba Congo babengaka Zodiac mfumu kolinga kibokonzi ba utiliser ye amoni makambo nyonso ete makambo bazokenanga bato nyonso balingi ngai baza bapaya basuki wana te bapesi ye ba condition balobi biso tozo kino kotika to longa na Mobutu to tia na place
yondo zwa bokonzi mais tala accord to sali yangoyo tala contrat en revanche biso il faut tozwa mal ali basenga ta mbongo bato ba muté mabe papa libita ba congolais bato ba muté mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango okopesa biso 300 km ya portion ya mabele do ba revoir ba frontière na kati accord na bango to bengaka accord de l'Emera papa libita on a eu à Congolais to goza na mémoire mukuse te to bosanaka mbango tellement mbetali o bazo ya ko libérer biso yoka nisi ba Zimbabwe bangolais ba Zambie na ba Rwandais na ba Tanzanie différence ni bangolais aussi bande ko na biso ya frontière ozola nanga soki bangolais ba vandaka na so to lobi bangolais ba bantu do ko na biso bongo na Rwanda ba bantu bazate batoto benga ba utu banani ba bantu te akasi papa libita ezali kamba ki ba bantu te alors Laurent Désiré Kabila aral ba te soki na kokoma na mokonzi te na préféré na tika na boy pona ki bokonzi andimi batata mpe ba mama andimi asala accord à revoir ba frontière à Zaïre ba avancer on a 4 Zaïre il y a 300 km. Bah, vu Laurent Désiré Kabila, auto benga ba accord de l'Emera. Bah, tebele bazo ganga, tokufi 12 millions, tokufi 14 millions, tokufi 20 millions. Bah, Congolais na kufa boete. Bazo ebate ntina ya liwa wane uti wapi. Makambo ya ko libérer ba accord. Na politique ba cadeau ezala te lokola ba cadeau d'anniversaire. Ba tata pe ba mama bolandanga. Bah, komi na mboka, Laurent Désiré Kabila a eu conscience. Pour sa commune à quitte na bokondi a changé na ye abi jamais bango pe barobi lo kwa to sito yokanaki tokotika te talentina ya guerre ozo mona lelo est ya Congo et même 12 millions de accord de l'Emera libération na bapa soi-disant après 20 ans de 1996 qu'il est commis en 2017 21 ans libération et monanité, mais les autres ont découvert to comme nini sous occupation, to comme na l'occupation. Ba to ba lobi to kutikate. Ba ya ki po ba so mabele ba fanda melelo, ba so mabele étendu mobimba ya République démocratique du Congo, lelo ba komi ko conception to komi ko bela to komi sous occupé. Oloninga papa bit. Très bien. Maintenant, lelo so ba Zimbabwe ba ye batombo ki tolingi tu biso tufuta ko libérer Congo makambo le kana Congo toza d'accord te en revanche bako senga nini tangu bako ya bako nganza malisusu nde barwande banganza mite ko nganza mala bango ekozo encore combien d'années 20 ans lisusu po oyo kutona bango na to se débarrasser na bango te do na mukutu to bouter bango dehors te maintenant ba oyo bako ya susu encore combien d'années 20 à 25 ans susu. Allez, tu vas nous soulever là. Tu vas occuper na Zimbabwe, tu vas occuper na Zambie. Si mana yango ba msusu ba roya di susu, pour toi na 9 frontières. Bande ko bobo sanate, Zaïre les entouré na 9 frontières. Chaque pays so to lobito tanga na ba 9 na biso à part Congo et Brazzaville et belé. Ba koti na katina likopa o ya mabe pour na ko déstabiliser Congo. Nake par exemple na bande ko na biso bangolais. Makambo elekaki na 1996 na agression ya Zaïre. Papa libita yo yebi ngote ke bangolais bazaki na kati ndeko yo zo landanga yo yebi te ke bangolais bazaki na kati ya agression wana parmi ba agresseur Angola azalaki na kati mais lelo Angola bato azalaki na bango ensemble po ba agresser Zaïre lelo ningo balukila bango po asa nini abenga na bango po ayokeli biso ba Zaïre mawa papa libita lobi nango tango agressa kitanga zaki parmi les agresseurs Angola atigala ki pambate ndenge to lo babwe lelo papa libita Angola kaimba tileux na maboko na bango to ganga ki awa ba filmage salamaki kayembe kei bazongi sango rien tilelo pétrole na biso ya soyo tilelo banani baza ko exploiter ango angolais mais Laurent Désiré Kabila o bango ba yaka na ye na ba Rwandais suka nango aportaka bango plainte pour la situation ya pétrole ya soyo mais tango mwana oyo aye soit disant Laurent tata na ye abaluki na ye pour y vendre na kibokondi akangi miso habité pour exploiter na bino pétrole et bon ce qui lobby siko bango moko baye basali musala soit déjà ba libérer biso
ba libérer biso ka bakena bango ba bengani ba rwande bakali bango bakeli bazongisa kayemba pétrole na biso bandeko bazongisa kayemba pe bazongiseli biso soyo to bako bakiselo ko mususu wana mituna photo tuna bandeko ba olanda biso papa libita alors tokei siko na likambo mususu bazo bana biso un homme fort a comptera d'abord na propre force na ye un homme fort. Une nation forte, faut compter d'abord la force na bango moko. Mais Bible zo le belabiso, aide-toi le ciel t'aidera. Mais nzambe mutasali biso papa libita. O azape na makambu nyonso, mazolo ba aide-toi le ciel t'aidera. Yo moko misalisa simana mo likolo ko salisa yo. Donc bandeko ba congolais bandeko ba zaïrois, lelo papa libita likamtoza nango, toza to comprendre ko ya ko libérer biso. Ba dégâts nini na ba makambu nini ezo sala biso lelo to comme na problème to soit conscience to se libérer biso moko. Merci Mbadeko Banso bazo na biso da porte à porte mbangu na biso zali leur ngonga ezo ki bisa so mbangu c'est-à-dire so na comprendre malamu libération wana yo za na d'accord te peut se ba peuple qui ezali mpukazambi c'est-à-dire mayele mabendengo to si to vivaki na 96 pe to zo continuer ko vivre ti lelo o to zo lela lelo ke ba Rwandais ba Ougandais e bandela kikabwe libérer ba yeko libérer biso ba sauver ezala kikabwe mais après 20 ans lelo to komi sous la terre na se ya mabele sur tous les plans papa makele kanali na tuna yo moloko moko lobi ezalaki ba terme sous lobi ezalaki moto asignaki accord wana ezalaki Laurent Désiré Kabila mais cette fois-ci bateau bazo na bangolais et ko ba terme sous tant sous bazo conscience ba robongisa ba accord na bango ya malamu pote ba signer lokoyo penza ya malamu po lobi tozonga na bozo ba de temps ozo kanisa ndengo de temps bateau bazo ya soi-disant bateau bazo na ba armée ya ba pa ya po ba sunga biso tant sous bazo na ba changer ma qualité papa. OK, merci papa Libita. Mais lo rena ebisa yo na makambo to moni to yoki mutu azoya na bato wana ezali ndeko na biso moko o azali mwana na biso ya congolais kombo na e syndicat. OK. Mais tangu ya zoya na bato wana to bato yo ba yokadi na ye pona bango ba vrai congolais problème na biso bazo kanza tozo bo ya tango mususu o bozo bo ya ba bino lingi ba tuté mutu aya yete mutu aya bino mutu ko pesa ba nationalité o aza 50% yete 80% yete il faut te éclairer place wana tozo bo ya ba tuté mais problème na biso ça boy papa libita mutu mususu cause à 25% même aux na 0%. Mais soko lingo ya ko vanda na Congo pe au sala na Congo on doit respecter mibeko ya Congo wana d'abord un et la situation congolaise a traversé le biso batu ya pareko tozo dénoncer l'occupation na repèse exemple par c'est juste parenthèse ndeko tozo benga Félix Tshilombo aza 100% congolais aza 100% congolais tozo bundisa la personne ya yete to yebani te na to pesa na embote boite to na problème nete to kutana na nzela moko te to wela likama mbongo to ya mwasi to ni tozo bundisa idéologie na bango na situation tozo traverser le loto zanango d'accord te tant que yo mwana mboka tozo pekiso makambo wana yango te muta 100% congolais mais 100% congolais mais tozo telemela e pona idéologie na ye maintenant yo mutu ya 25% ou bien 50% oye o se joindre na kati to o s'aligner na kati ya idéologie ya bato 100% o tozo bundisa yo to kotika yo non il faut de bundisa yo tozo bundisa nzoto na yote mais idéologie na ozo yela biso pour place yo comme ikotsa déjà toza contre idéologie na et memi biso na ba makambo to sentir que memi biso na passe le c'est tout congolais na bango mo ba comme ko reconnaître balobini de remana randa qui interview ya ndeko Félix Tshilombo balobini alobi makambo so to lobi ango te to kobima complice ça e babaza ja ba complice po ba kendeki na dialogue to lobaki bo kendete ba kendaki bakendeki na ba élection tolobaki bo kendete baza bapaya baza ba complice to ba complice ba complice mais aza 100% congolais mais tozo bundisa idéologie na ye maintenant yo mutu ozali mutu ya 25% to ya 50% oye oke komi kotisa na sima ya bande kona biso kutu ba congolais o tozo bundisa idéologie na bango ke na tango oyo etumbo bino bozo bunda yango te o ya démocratie oyo ya état de droit yango te
allez yonde to tika yo po yuza no 25 ko non de ko bakeka balobi omoni wana za mwana bisa mo Congo bato ba Congo balobi non bino bako butsa bato nyonso wa za mo Congo aza mwana ya papa Dokolo biso to yebi et puis aza héritier ya Dokolo yo ko ba eza protoza makambu toza no ngeza makambu ya ki héritier ya Dokolo te ki héritier ya Kisombe te ya Ndombasi te héritier ya nani te makambu toza no ngeza makambu ya mabele ya Congo. Ok, ndeko na biso na tochaza 50% congolais. On dit bien aza pe 50% danois. On dit bien ko ki na Danemark a posé pe candidature pas comme président de la République. Déjà na son nom. Mibeko kuna pe. Mibeko pe kuna za ba kotala nani ya ko kokoma na magistrature suprême oya kokoza la président. On a d'abord premier élément. Bon na mboka na biso. Ça dit poste en ya ki président. Eza na mona Mibeko te. Basta ne non ba garde foot. Na ba église kutu na ba église na kotanga na ba église musuté na lina kotanga ba église te. Mais na ba église pour comme leader ya église wana basala Mibeko po o accéder na poste ya chef spirituel to représentant légal ya l'église songolo moko pakala. Il faut batie ba condition boye quelle que soit spiritualité no quelle que soit intelligence na yo mais ekokanga yo Mibeko na soko répondre ba critères jamais boli bisi de ko bakeleka mais bato balobi d'abord to landa qui interview mususu ya ndeko alobi bino to pese ba intention wana bozo ya lobi jamais azo ya pa koma na moto ya mboka ya Congo ye alobi nde akoti na rasop mais bato ne mo pousser ba non okozala libérateur makanisi wana bino utu ya lobi jamais que na lingi na libérer Congo to na za la président na Congo ya lobi amote il paraît ba intention na bino mutu ko ko ba ke ye alingi ya lokola président ya Congo ya lobi nde a rejoindre na rasop ezali ngomba ya ba Félix na ba Moïse Katumbi oyo babi bazolinga ba libérer mboka na sima ya Angola eza kitoko soka kokoma ne président te makoti na kata rasop akeko ko se joindre na bato ya rasop alors population ne se na rasop na ye akomi leader akomi parmi ba leader to batambusi ya rasop to lingi ba changer discours poto komana bango d'accord ba yebisa peuple eza sima na bango ke le Congo est occupé toza sous occupation peuple wana nyonso toloba na bango munoko moko poto za ba peuple congolais na ki 50% na ye na ki congolais na ko tata na za congolais na ki congolais na ye akoyebe place nini akoki kosuka na kata mboka ya tata na ye eza mabete biso zoboya bapaya te biso pete fo na kata mboka bapaya mais tozolanda Mibeko ya bamboka oyo do batika kotangela biso exemple ebongo Kingadi ebongo Obama o Kingadi to songolo pakala Mibeko ya mboka wana et permettre que akoma président Obama totala ki a président de la République abimisa certificat na ye parce que ça qui Mobeko okoko zala américain mais pose à la président il y a les États-Unis d'Amérique il faut botama parmi ba état aux États-Unis d'Amérique mbotama na yo ozolanda papa libita mbotama na yo maintenant balinga ba Obama tango abotamaki état wana se mikotelaki na kati ya États-Unis d'Amérique tonano e mikotelaki te par rapport à date de naissance na donc il fallait Obama azwa certificat na batala année na ya naissance na année état oya botamenaki ekomaki na kati ya États-Unis d'Amérique eza Mobeko na bango totali Schwarzenegger awa azaka autrichien no momoni te ka travailler comité na niveau ya gouverneur ya état ayebi ke ngana suki awa parce que na Mibeko États-Unis na za américain mais ya naturalisation na botamaki na ngali banda donc na Mibeko États-Unis na ko koma na magistrature merci bandeko tozali na kati ya porte à porte batoyo bazo kanisa te après quoi lingi ba congolais te après quoi lingi bato te bino lingi bato te après quoi zo pesa ba raison na ye toza na cadre après quoi ndeko na biso Filemon Makeleka azo bisa biso mais ndeko Makeleka ka muso raté makambo toujours ya Angola wazalaki parmi les agresseurs au ba agressaki Congo mais tant ba yaki même na makambo ça la élection Angola zaki parmi ya ba comité ba yaki siat ya ko organiser il y a une transition pour organiser l'élection dans Boka Congo. C'est-à-dire Angola il faisait partie. Tant on peut pas ça la makambo wana Kayemba ils allaient dans Boka Congo. Il y a Congo, c'est-à-dire Congo. Bato bazali na Congo kuna na Kayemba pe ba tenir pas enrôlement. Ba s'enrôler pe. Na ba ba keme pe na ba élection pe donc comme ba Congolais. Angola pas jouer ba ke Kayemba za il y a ba Congolais.
pour nga nazali parmi bato yo comité oyo kengela makambo ya élection donc siat comité mo batiaki ya siat mais eloko nini esali biloko wana nyonso eleki na miso ya Angola mais nsima yango Angola ntango makambo esi Angola ya kobatola Kayembe oyo abikomi Kayembe même population ezodéclare biso banda kala tozalaka bacongolais mais balakisi kiloma oyo tobengaka kiloma par la force babotoli Kayemba mpo Congo ekomi nango passoire mutu nyonso alingi akota sala na ye oyo elingi ye oyo alingi kosala babotoli yango bakangi Kayemba par la force mutu aye abotoli yo terrain na yo par la force lobi azongiseli yango te to mutuka no to eloko no lobi aye alingi obundelo akomi ndeko na yo Papa Libita lobi azongi ndeko yo kanisa Kayemba biso nyonso tolelaki awa ezaki na baane nini ezaki na baane biso nyonso tolelaki Kayemba babotoli Kayemba bakangi Kayemba basali Angola botoli Kayemba est-ce que Angola yoka biso po azongisa lelo Angola alingi biso alingi ozongisela biso Kayemba makambo azoya po ya kolibere biso akozongisela biso Kayemba akozongisela biso soyo mais mama na likambo nini oyo babongisi na nkuku oyo Laurent Désiré Kabila asalaka na nkuku ba accord ya Lemera na nkuku mais lelo pasi nango ebimi na poisa Angola abongisi nini bana Congo na émission to benga porte à porte tous en déconfinement makeleka bato bazo s'attendre qu'Angola il faut libérer biso mais makeleka lobi azana ngo d'accord te ye azana ngo d'accord te ezali opinion na ye abi pa maté to zwa likama ya makambo ya kombo ya libération mpe lisusu Angola azalaki parti to équipe oyo tango ba agresseur ba yaki na Congo ye pa azalaki il faisait partie na groupe ba agresseur ba agresser mboka na biso Congo mais lelo bato azobeta tangwa Angola baligi ba libérer Congo yango ndeko bakeka azokamwa azotalisa biso ke eza pratiquement possible pas maté Angola akozala le libérateur na biso te ba congolais to se libérer biso moko alors pour to se libérer biso moko ezo senga nini bato balobi ça traîne ezo joa temps ça traîne pour tous se libérer biso mo bala Congo ezo senga biso nini ndeko finalement makina na makambo ya ko se libérer Papa Libita merci na maloba to koko chaka te ça traîne na sina lobi makambo mbala boni Papa Libita eloko na yo okobundela yango tina suka ya pema na yo po eza ya yo tina dernier litanga ya makila na yo ne baloba na français dernier goutte ya sang na yo po eza eloko na yo okosede ndenge nini nkolo eloko te azo continuer kobundali kotika te yo nkolo eloko bundi otiki olobi olembi osa traîne est-ce que zo make sense nde bange balobaka biso nyonso tosi to comprendre na mokili biso nyonso te disons mais na 21e siècle quand même il faut to comprendre que eza na monduki moko te oyo eleki peuple Papa Libita eza na monduki moko te oyo eleki peuple tout toza ba sous-homme te ba congolais luka omiyeba méditer omiyeba oza nani na rôle non na kati ya mokili eza nani eza nini pardon mboka na yo Congo rôle nango nini congolais oza nani congolais le confirme bakega mais quand ça biso côté spiritualité pour le baki tozo zwa makambo okanga na kati na bonzoto l'économie tozo tia kutu maelete na côté spiritualité pe tozo tia maelete alors pour na yo congolais to na kati ne tumbo so to landa na spiritualité na Papa Libita congolais famille ye baza nani congolais azali tata pe mama ya mabota nyonso ya planète Terre c'est congolais tata pe mama ya mabota nyonso ya planète Terre na bato to benga batu mutu to tout bauti na congolais famille yeba congolais c'est un pays stratégique c'est un pays qui regorge tout sur le plan économique, c'est-à-dire armazé ya mokili mobimba ezali Congo. Congolais faut ayeba biloko wana, ani comprendre, ani yeba, ani sosola ngana za nani, mboka nange za nini, role nini mboka nange za pona mokili. Role nini na ko jouer na kati na mokili oyo. Papa Libita. Le 10 septembre 1921. Papa Simon Zolba boko zo indépendance, le Congo sera libre. Mais période où il y a l'indépendance du Congo et à l'Afrique, il faut qu'il y ait une période, une longue période, pour que le peuple Congo acquiert la maturité. Depuis l'indépendance de 1960, les autres communes à combien? 50 quelque chose d'années. Est-ce que
une longue période de papa se mbanga lobaki et ce koki tona ne kokite maturité to si to zuango tona to zuite pour le loto se traitaka le quoi to ba sous-homme le quoi to ba tout toujours to vivre na aliénation mentale ba ko libérer biso toujours na complexe Amérique a lobby nini France a lobby nini Belgique a lobby nini ambassadeur la France a yake pa na biso mais ba fonctionnaire car ba fonctionnaire ya ministère des affaires étrangères. Dans le 21e siècle, papa Libita, une longue période où papa Simon Kimbango a lobaki, que tu reçois maturité, tu suis, tu n'as pas zuité. Mais moi je pense l'air c'est coquille. Mais pour toi, c'est que toi, peuple mature, papa Libita, moutou aza mature, nanda kunae, aïba ko résoudre, to ko traiter ba problème, na kati nanda kunae, lorsqu'il y a un problème, yena moi ce n'est ton abanane, fois ça la makasi. À résoudre les problèmes, on a kati na libota na kati na famille. Ozo landanga bakobenga c'est un homme mature. Ma promesse en raté, wana un. Ce que tumbe yele na kati na ndaku, akobandana nuko bunda yemoko na kati na ndaku na ce que tumbale c'est un niveau na été bafoisé ba oya ko pesa maboko ba lobate. Tant le voisin na biso yo, likambo comme le to ya ko pesa maboko. Mais faut batala d'abord effort oye azo sala parmi ya par rapport ya combat oyo yazo bunda. Si koyo biso congolais, tant que tu comprendre que dans le 21e siècle, il faut te compter. Ah, bah, américain, ah, biso to kokana, biso te contre bah, américain. Mais Amérique, à soit que chèque na Somalie, Amérique, on tombe en Amérique, à soit que chèque na peuple somalien. Même na Vietnam, papa Libita, merci. Et nous, on est au ça là, un grand peuple local là, les Congolais. Tous les Kokako, Zala, ensemble était. Tout de suite on comprend que Makamango est solo, ba Rwandais bango, ba Ougandais bango, tozo mona bango. Et ça sous Makambo ko bomba maté. Et là on est aux ça là que to comme liloba, mon côté inito loba, to télé ma biso no so, to tombo na mitu na biso poto bimsa bato ba bi malibanda. Papa Libita, pourquoi tozo ko komba? Ah l'Amérique, ah la Belgique, ah to ko kana biso te, biso toza batu, to toza batu te. Alors que na uti ko loba biso nde batu ya liboso, biso ba Congolais. Non, les Congolais. Tata pe maman ya mabota. Ndenge tozo linga koyeba rolo mboka na biso ko jouer tout ezalité pour jouer du côté spirituel, du côté politique, du côté scientifique. Invention oyo ko simba mokili na mikolezo ya eza Congo. Balobi na mikolezo ya mokili ko zana proma mai Congo. Bon, ce qui les lo ba libérer biso. Bato ba ko libérer biso ba ko benga na bango ba ko kende na ko pesa ko exemple papa Libita soki bande kotango bato ba yaki o soit disant ba ko libérer biso papa Libita bato a deuxième république o kanisa ba kende ki nyoso ba kende ki ndenge mo continue biso afanda ki na enye alobi ete na se concentrer na ngana ko combat livre to bi ba msuto kotanga ba combat te si ba kende ko ba mamindu ki po ba zonga mbango bokati ba Rwandais oyo soki ba bimi na Uganda ba Uganda ba benga bango ba kei biso peuple congolais tozwi conscience te ya koyeba ko kengela pe ko batela lupango na biso malamu papa Libita ba kozonga te ba kozonga. Ah merci papa Libita. Merci bana Congo tozo pusa na seko pusa na makambo etali mboka na biso Congo bana Congo lelo ezo senga ba libérer yango te Congo ezo senga bana Congo ba se libérer bango moko ndenge ndeko filmo makele ka zoloba mais non nyozo sala na linga yeba tozo kana na masolo ya ndeko yo syndic dokolo aza congolais situation l'union se va na Congo ya occupation c'est presque 20 ans lelo silence nini bazaki na moto aza na mungu ya mboka na ye bazo bomba bato bakama mine zo salama Congo azomona ba fausse combine kuto ko le baté ti lelo ba 20 ans à 8 ans nyonso ay ko bibara siko pona ni eza azomona eza est-ce que kamboza na sima parce que azomona dynastie na bango pe kuna na Angola pa baté kuna pe na Angola yeke zali parce que dynastie kuna lingo koya ba récupérer Congo bazonga système de la dynastie pourquoi 20 ans moi na Congo fils ya Congo na makamamine mine tozui metanga bimisi moto alobité na kena rasop poto kenda rassemblement poto kenda kozwa pouvoir ko ezana kat na mboka Congo azo zanzana sima ba Moïse Katumbi na yibi sikani Moïse Katumbi a utaki aibi musala ni Moïse Katumbi a salaki pourquoi kubima na après 20 ans de souffrance ya Congo mais azali kaka na côté oyo biso bana mboka tozotema donc côté wana zo sa musala na paya et donc nizo bon papa Libita mutuna no za malamu
tosi tokoli papa libita miso na biso commission totali kola mesa tomoni vert tokomi na pocha to likoto eba mais bongo na sa mesi lokon ezali kuna makambo ko kozanga te o etindi lelo atelema bongo lobi atelema kite pona makambo ko kozala nango eza na sa mesa mais soki lelo to yebango te lobi to koyeba yango kaka mais na lelo problème na biso soki yake kokota na bato ya rasop ayeba ete biso ba vrai congolais auto comprendre situation ya mboka na biso tozo telemela rasop même ba bandeko na biso propre ba congolais 100% mais tozo telemela bango po to loba idéologie na bango eza mabe etumbo bazo bunda yango te sengeli to bunda na situation oyo tozana yango donc soka ke kokota kati na bango au moins lelo loko message to kopesa to ko telemela ye mais makambo oyo ebombami na se ayeba ki ekoyeba naka toyeba te un jour que tu aurais accord de l'Émera. Tout le monde est comme Moussa, ça comme comme président de la République. Mais sous que le peuple congolais, tu es pas comme président. Et l'on a sacrifié à qui? Et l'on a appelé ça. Donc, tu connais papa Libita. Sous que ça vrai ça, même na Bangolais, au Baliba Santé, Bangolais, Babosa Nate. Babosa n'est pas tout. Sous qui papa Libita, sous qui Angola, et guerre si la qui, mais si les Bazoaka, guerre si la qui. C'est un Zaïrom qui a signé sa guerre. Ah non? Ah mais ouais, papa Libita. Est-ce que oui, ça veut dire oui, papa Libita. Guerre ya Angola, papa Libita. Na mindu ki bakoga akosili sangote. Ah bon? Na zolo bana. Mais la biso aussi abakota. Guerre Angola na mindu ki bakoga akosili sangote. Guerre Angola, papa Diangue na mutasili sa. Pour la parenthèse mon kanga. Président Eduardo na 1989. Akendaki pa ya président azoki batoli na pa ya président ba conseil pa président Denis Sassou Nguesso. Président Denis Sassou Nguesso muta pesi conseil kende ko plaider cause yangolé pa papa Diangenda. Président Eduardo ezala ba YouTube abengisa papa Diangenda na Angola atinda jet privé na ye avion na ye o ya tambola na 89 po ko papa Diangenda ekotisa na Angola po senga ye kimia ya Angola le roi du Tumba ya Edouard Savi pe azako nguluma papa Libita makamna zolo bano illusion te l'histoire vraie papa Diangenda koma mbala moko ba memi place Edouard na résidence à Edouard papa Diangenda pesa deux conditions Savi pe azon nguluma. Mais papa Diangenda lobina Edouard lobina e soko lingi guerre angolais si la condition liboso bala deuxième condition ko somba lisusu mindu kité a bala et puis a somba lisusu mindu kité mais ça vient vivant personne ça vit bakangi presque angolais ça vit presque angolais nous na maboko na part Luanda na maboko mike mais papa Diangenda alobina e ko somba lisusu mindu kité pe bala Azaki marié te Edouard Soka Bala c'est papa Diangenda mutabali ça. Tango papa Diangenda tiki njoto pona souci posa Edouard ezaki kora papa Diangenda atinda avion kitali boso na Angola c'est président Mobutu mutabaki non. Nazo tinda avion bana moko ana Kinshasa. Mamdalo bano na okosa oke papa Libita. Alors sima ya makamu nyoso na masolo na bango papa Diangenda telema alaki si kosima alataki na pantalon alataki. Alobi mon fils tala kazaka na lati tala eza na poche te ata ça na pantalon na veste nyuso eza na poche te elingo da saite bato yo bayaka ko salisa bino ke lokali salisi en revanche pour pesa quelque chose mais ngana yaki na poche te na ebilamba ngana lati poche eza te lingo da ça na yeko senga yo mbongo te Angolais zo kenya bala pe ko somba lisusu mindu kité ozona na papa Libita ti ndenge faire guerre angolais aussi nzamba asali na ndenge na ye ndenge asalaka papa Libita guerre angolais aussi makamna solo bano aventure te lisolo pe ya nzela te bato ba Olanda biso na bilili o ba yebi ba o comprendre que makamu mwana wana zolo beza ya solo. Merci bana Congo émission. Donc papa Libita parlo pour continuer bangolé ba koza na ingratitude vis-à-vis na biso te. Même na makambo ba sala lobby po bango ba kota na sima ba ronde ba zo minduki po ba agresser Zaïre ba ko sala ngoti. Mais bango ya ça parce que Zaïre à l'époque bino vous avez soutenir Savimbi na sima Amérique pour beaucoup de sa minduki pas non. OK, pas importe.
biso tondo ko soutenir Savimbi, pas importe. Mon moi asa grand politicien, ba yebi système nini oyo, mokile bande ko tambolo na deux blocs. Donc bloc soviétique, mais voilà bloc soviétique. Donc ça total par exemple Tumba Zaki Amérique. Il y a Zaire Angola te biso kaka, esika banzoko ba mibale bazo bunda, matiti mtezo futa. Alors il y a en Afrique to lamuka, to bandi ko kende vers makambo mususu lelo. Il faut peuple africain to lamuka. Est-ce que étant politicien bango nangola makambo yo lobi ba yebi yango guerre ezaki ya Zaire na Angola te, mais ezaki guerre ya les deux blocs comme dans au bunda. Mais après bango bazongi camarade na Amérique. Na Amérique. Mais na biso ba ennemi voilà. Guerre na bango silindeni. Kasi ton bloc de l'Est Kuwait. Ton mir rebelle le Kuwait. Ba yebi makambo nyoso. Peuple noir, peuple africain. Marionnette américain, de Santos Kuna, marionnette soviétique. Donc peuple nous fout à peuple africain nous fout à Makambo nyos. Les gens de sont kaka l'Amérique. Les gens Angola que ça la camarade na l'Amérique pour y bomba basaïrois. Mais tu es solitaire. Tu es solitaire. Basaïrois to télé matolo badilo ba moko ça na munduki mon côté. Oyo et l'équipe peuple zaté peuple congolais ceux qui to télé mi biso nyonso na Kinshasa toza peuple na 12 millions. Il y a population ceux qui 15 ceux 14 ceux 12. Ils attend 7 millions sur to télé. 7 millions belé. Attends pour 2 millions sur to télé mi toko benga na bateau. Et les autres reçoivent conscience. To benga ne libango ndenge. Attends tout ça qui alors faut peuple na biso mena azo éducation ya malamu pourquoi to e ba po to e ba batela mboko na biso. Voilà papa limite. Merci bana Congo na banzi toko lukazu papa makele kamiko biso ngonga na biso zo kibana biso penza mbangu ezo kera so mbangu mais toyoki molulu monene ezali na mboka Belgique na oti côté avant kende na Bruxelles molulu monene ezali kuna bobengisi ba groupe de pression nyonso ba résistant nyonso ya mokili bobi bolimbisi ba ya bokutana atelier ya réflexion ezali. Monsieur Doré Mbanda, le Bibala, nous sommes au Congo, Bazar Makila au Congo, on va défendre le Congo pour tout tirer ma camion en marche pour le soulèvement populaire, tout Koutana, le 10 juin. Mais quand on a un titre, mais Nini, Bozo Lingela Nini, Bozo Bongisa Nini, révolution ça m'a partout ça, mais Nini Bozo Bongisa. Est-ce que révolution il faut Bongisa, papa? D'abord, papa Libitane, il faut que Kobenga, moi na Congo, Kobenga Manyoso. Eza soki ya kolia te za likambo. Do faut pour ça na tamsu bazo bengi so pona kolia na yo intérêt na yo. Tamsu likambo faut kendo sa nini oyo kango wana kibantu. Ko benga manyoso so ko za likambo kolia te likambo ezali. Yami bale papa libita. Soulèvement populaire ba bongi saka yango balengelaka yango. Et loko ko déclencher on des aka spontanément mais il faut bongisa yango. Ya cerveau ya peuple. Il faut bongisa. Donc bana ya Congo to ya epele oyo bo yebi tina ya likambo. Oyo bo comprendre situation ya Congo. Et sengeli to loba mongongo moko bo ya to pesa na makanisi. Kotikala na ko na yo te na makanisi na yo. Kotikala na ko na okuna te na makanisi na yo. Bo ya le 10 juin biso nyoso to kutana na Bruxelles to pesa makanisi. Bino na kwena bino makanisi ni bozalaka nango ekoko sunga bino na kwena bino makanisi ni bozalaka to pesa na mato yoka na cette fois-ci bana na Congo bakomi ko banga po bana na Congo bakomi ko benga na po bamicha esika moko enzambe wa pesa ka biso Congo posa na yezalaka ndengwana to miche esika moko tolo balikambo moko akoyoka biso pa osalisa biso. Merci à Oyoka Biso Pe à Kosal Sabiso Bana Congo Boyoki le 10 juin ezali peza ko benga ma monene bande ko Allemagne bozangate bande ko na Danemark kuna bino banso ba Thierry le commando ba mama Tungisa bande ko Nzapa na Amerika bozangate na Canada et pa bozali bino banso peut-être bande ko na Afrique du Sud petit dangai coucou mama Bena soki occasion ezali boya mbangu pa bate ezali makambo ya mboka Congo na Suisse bozangate na Portugal na Espagne bino baso esika ba Congolais bozali boya po na makambo ya mboka Congo pona kobisa Congo esengeli biso to sangana esika moko lokola moto moko bato bazolinga baboma Congo bazo sangana bongo biso bato to bisa Congo to sangana te papa makele kana bite so zali boloba suka otala kamera oloba iloba ya suka bongo
to tika émission la biso ya lelo bongo to luka moto mosusu malomboka opana. Merci papa Libita da pourquoi lelo malobalanga suke ko la peuple congolais tozali peuple lokola ba peuple nyonso toza ba sous-homme te tozali batu oyo esalamaki na Somalie tokosala ngo na mboka na biso mais seulement tozwa conscience tomiyeba toza banani toyeba mboka na biso eza nini tozwa conscience po makambo ezali na biso kosikoloka mboka te mais lobi ntango tokosikola mboka koyeba kobatela mboka ebonso tozwi conscience wana te ntango tokosikola mboka tozongi so na kati na distraction bakozonga bakobotola biso so mboka lero tokeluka banani baya po baya kolibere biso yango malamu nde toyeba kobatela mboka mpe toyeba kobundela yango na ntango nyonso monguna kolinga komeka akobanga bakongole basi bazwa conscience mboka na biso ezosenga makambo ba dialogue te ezosenga boye te état de droit eza makambo ya lelo te mboka na biso lelo ezali tobengana bapaya bakongole tovanda esika moko tosolola makambo ya mboka na biso donc le 10 juin tokutana bakongole tozwa conscience totika peuple ya makasi un peuple mire akontaka d'abord na propre force na yemoko un homme mire un homme fort akontaka na force na yemoko biso toza batu te wana liloba na pesi okeno kokanisa biso toza batu te pour na 21e siècle to continuer na raisonnement ya aliénation mentale na raisonnement ya le quoi ba sous-homme toza batu te l'air se kokaki o ezatango na yo to la mukana pongi. Merci ndeko Filemon Makele kato la mukana pongi ezaki émission ndeko na bino Libita Libongo eboka tuma indatu na simezaki yeme les magiciens ilopoka sosi mambe elongo na bentemo pe na le vrai mwana mboka le vrai patriote Fani Nzongo banso bazali ko simba masini kuna esika misala makasi ezali ko salama bana Congo le 10 juin tozangate biso banso mama Clarisse tozangate mama Ngimbi tozangate ba mama banso balandaka biso et maman Soleil maman Annette bino banso bozangate na bosanité ba mama na biso ya Belgique bozala wana ebele ba mama Maureen ba mama Maggie bino banso ba mama ya France bozangate Fabrice kozangate petit nanga Fabrice na kati na Bruxelles bozala wana pa bate tokoya na kati na mboka wana esika tokokanga makambo ya révolution William avait dit là bozangate ndeko luzolo bino banso tozala wana esika moko mpoto kanga lionge na biso liboke na biso o lobi tokosala poto sikola mboka na biso ingeta. Merci bandeko banso bazwami en direct ya radio télévision Bendele nandeko na bino Libita Libongo eboka tuma indatu na émission tobengaka porte à porte ezali moko émission na bino boyebi na tambola kalokola témoin de Jéhovah koluka bato koluka ba information mpe basango ya mboka lelo na tambola ki pona kokutana na ba cadre ya Parico oyo ya Londres c'est-à-dire na kutani na ndeko Jean-Claude pe na kutani na ndeko na biso Ridi mpo totuna bango mituna moko to bibale et surtout na makambo tali le 10 juin oyo bazobenga mokili mobimba ndeko Jean-Claude mbote na yo mbote papa Libita esengo ya komona yo esengo mingi papa na yepa na yo merci totuna yo bituna to yeba yo zali cadre mais to yeba fonction na yo na kati na Parico awa na Londres ozali ko jouer rôle nini mpe o se présenter na éviter so comme on est à Claude to comme monsieur ezali comme on ngai Ishaba Kasonga na ali conseiller urbain à Londres et puis na ali pe écrivain politique surtout dans makambo etali Grand Lac. Merci bandeko boyoki azali motomone na kati na Parico conseiller na mosala etali média mosala Libita zo sala yepa sala kango na kati na Parico oyo ya London. Merci mingi na koleka na ngambo epa ya jeune na biso. Bonjour ndeko Ridi. Thank you. Tolito yeba yo mosala yo sala na kati na Parico. Youth Resistance. Merci. Donc yazali jeunesse ya Parico bato yo bazo prendre sango pour lobby mboka Congo soki tozwi bosombi ta jeunesse tokotika na mboka ya Congo bango basima mboka yango bango baso batemi ikolo pona kolobela etumba oyo ndeko Jean-Claude Nzonga mbango epa na yo tolito yeba le 8 avril le kaki bobengisaki bandeko na mboka Bruxelles et cette fois-ci sous na mboka Bruxelles mbaeleki zaki manif mais cette fois-ci bolobi ba congolais nyonso ba résistant o bazo bunda pona likamotali mboka baya raison nini bobengi su bato raison nini mais sonore mbanda bengi bato po bato beli bazo kaka o 12e anniversaire baso non eza 12e anniversaire te baso abi journée ya résistance
mais quand on étaler moi moké zanini au juste. D'abord, le moment est crucial pour Namboka Nabiso. OK. Et que to bengisi bandeko nyo surtout ya résistance. Ba groupe de pression. Nyo surtout au bazali na diaspora. Baya na Bruxelles le 10 juin 2017 pour na to sangana to yeba na thème o ya soulèvement populaire. Et lingi koloba nini quand est-ce que to sa stratégie nyo surtout. Yango wana ndeko na ngai na mukolongo ya le 10 wana na tongo na yango tozali na réunion atelier de travail ya ba groupe nyo surtout ya pression ba koya pour to sa stratégie o to kopesa batu na après-midi pona bazwa bayoka bien koni to kopesa bango ezali nini eloko nini diaspora ekoki ko apporter pour soulèvement et réussir. Le moment est crucial. Merci, le moment est crucial. Bandeko boyoki na tongo ya le 10 juin ba groupe de pression nyoso ba leader na bangomi ba lemisato ba ye ba kuta na parce que ba télé ya réflexion ko sala ba ko lebe makambo ndenge na ndenge ba ko pesa ba outil ya combat ndenge to lobaka pambate. Le moment est crucial ndenge ndeko kasonga lobi pour cette fois-ci to si ana batoyo ba bebisi biso penza mboka. Est-ce que après ça moi kope kozala moi loko akomele kozala est-ce que nazoye bate est-ce que l'après-midi tant bato so bakoya après masolo moi eloko kozala kolie kozala effectivement de bolanga yo moko yebi na ba couloir ya makambo etali politique esengaka mingi na couloir nde place ba décision vraiment ya solo ebimaka makambo mosusu ekokoloba na public te mosusu ebimaka na nini donc moi kopo yali tokovanda tokosolola na ndenge ya bokoko na biso fo tovanda tosolola toyoka ndenge ni tokomema mboka na biso na libération. OK, ndenge tokomema mboka na biso na libération boyoki oyo azali cadre ya Parico, c'est-à-dire monsieur Claude Kasonga oyo peza azali conseiller na matière ya média mpe lisusu na makamutali communication na ozonga mbango pa ya redi na yoki bozali na molulu monene na Belgique le 10 juin. Alors appel ni yo ko sala na jeunesse pona mokolo ya le 10 juin ozoloba nini pona baninga na yo ya basi pe na mibali pona date ya le 10. All the youths in everywhere, London, the whole of Europe, on the 10th of the 6th, 2017 is another big gathering. Please, everybody turn up. It's going to be great. You know, you're going to learn dialogues, how to discuss how to move forward within our country. On the 8th of April, it went very well. There was a lot of people there. The march was strong. We're standing strong. But we need to get together on this next one. The journey ain't started. We've got to climb to the top. So ladies and gentlemen, all the youths everywhere, please take that time and come. We've got to get back our country. Thank you na banzi boyoki ndenge jeunesse na biso jeune na biso ya Parico lobi mwana mwasi mokolo kozanga te mokolo ya 10 kozanga te adresse ezali na auditorium et 5 13 sur la bosanité 45 47 adresse ezali mwa musika nanga ezali na rue Utonov na biso azo prononcer babela mo Utonov Bruxelles 1090 et aux abonnés à Bruxelles. Adresse ezali rue Utonov, Bruxelles 1090. Bandeko baso to kutala bongo na mboka Bruxelles molulu monene kozala kuna ndenge ndeko na biso alobi ndeko Claude alobi molulu monene na tongo et kozala atelier ya réflexion. Bato bako réfléchir 2 fois 3 fois pona nini d'abord soulèvement populaire ezwingonga. Pona nini tozali kotia batoi et pas bateau bazo kosa pepe na makamota y dialogue. Cette fois-ci tozo kenda droit au bit mpoto ko sala mosala mais mosala to ko sala ondeni. Boye bate révolution na mokili nyonso ezaka préparer na bateau bazali banda mpe bateau bazana 4 na mboka tozo benga 5e colonne bazala ka na connexion. Yango makamoto ko solola mokolo ya le 10 juin yango wana. Yango tozo benga bandeko baso bozanga te boya ebele ba de konyoso bazali ko ba groupe de pression bozanga te boya ebele pote mokolo wana tosi na ba paya oyo ba vai na katamboka na biso lelo zali sous secrétaire bozomona makambo zali koleka na cassette centrale bozomona makambo leki na zoleka na ba Congo bozomona makambo zoleka na Équateur na Kivu partout ba paya ba vandeli mboka. Alors arme ya makasi tika na biso ezali soulèvement populaire yo peuple congolais ozali mondoki ya liboso mpoto sikola mboka oyo bandeko Tokuta la bongo le 10 juin, Ingeta.
bantando balobi ka mosusu exemple kaka mabe bandiku balobi makeleka mais nyonso ezosignifier kaka likambo moko vérité. Merci Makeleka vérité. Bato bayoki yango totangi yango biso pe tomoni na ba YouTube tomoni na ba réseaux sociaux na moi ba paramètres moi ebelé le réponse nange kozala ba raison nanga paro ekozala na kotala na face oyo natali na liboso natali na sima natali na se natali na liboso ya mabe baba libita ba congolais bato ba muta mabe ba voisin mususu balingi biso ole basenga ta mbongo ko pesa biso ata 2 millions ata 2 milliards ata 100 millions mais yoka bango okopesa biso 300 km ya politique ba cadeau ezala te lokola ba cadeau d'anniversaire.